Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Posho Lobito, mobala pembe te na Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, ba faux compte mpe bakufi. Lala lulala. Simon Posho Lobito, libanga Gologota, voie rouge. Keba nyoka akoswa yo mama ye. Tata lopanga abeli liboma. Ndumba azwi permis. Lala lulala. Simon Posho Lobito, camion munene engunduka nzeta moselu nga kaka. Napesi bino mbote bisika nyonso bozali, grâce ya Jésus Christ eza na bino, ebomba bino, etambusa bino. Amen. Ba mama, ba papa, boya tovanda tosolola. Boya tovanda tosolola, pardon, boya tovanda tosolola. Eloko nazoloba lelo ezaka mpona bapapa na bamama, po bato misusu te. O te toloba semeki te, papa kaka na mama, ndeko na biso ya mwasi oyo abana na ndeko ya mobali aba. Yaya, omoni ndenge nini soki oza na libala, oza na libala yo na mobali na yo, hein? Soki kaka okoma remarke makambo mosusu ekomi yo te na yo, likambo namonaki nga na santaki likambo mpa camarade na nga nde babalanaki, tala likambo yaya, libala ekomi na kobeba parce que eloko ya kokanisa yango na nde elobamaka. Mwasi oyo mpe azalaka na systeme kaka o te, natalaka mpe telefone ya mobali na ngai, natalaka yaya, okufa va. Nayebi te, naoloba likambo lelo, bovanda tosolo. Soki olobi olandaka na age oyo tokomi nango, yaya, okufa va. Telefone misu oya kotika na bombe, oya kokuta mbanda kuna leko na kitoko, oya kotia mabe, oya kofina motu kingo pamba na butu. Papa pe, papa pe nde nazoloba wa, soki olingi ozala na kimia, kosimbaka telefone ya mwasi te. Ya mosusu bavoice wana, bavoice eloba, bavoice ne batindi eya kobetela okaki pamba, oya kokoma, oya kokoma bilobaloba, oya koyina bato na mokili, parce que eloko eza nkombo ya telefone. So bozala bino na confiance te, moto atalaka ya moninga te. Yo, yo, nani, yo mwasi, ndeko mwasi na bandi na yo, yo ozosenga mobali na yo ami na Facebook, me bozala bokandi na ndako moko te. Yo osenga siko Facebook na ndenge nini? Okosenga ami na Facebook nde parce que bino na mobali yango bozalaka ndako moko, osenga ami wana eza molimo ya contrôle complexe, parce que yo bozalaka na mwasi wana na kati na mobali no na kati ya ndako, okosenga ami na Facebook siko ndenge lala lulala tekele bumba. Nazozela prime d'activité ezowumela. Oh, yo oza na mobali yango bolalaka nde na ndako, bolamukaka nomona ke nyonso ndenge aobana ntsilu nzanza nyonso, me ndenge nozosengi so ami na Facebook. En tout cas, lala lulale liki songo mboma, mboka eza ya koyinda, mobali aleki libongo na elengi. Tala makambo ma papa, nazopesa conseil lelo, luka ozala na ndako ezala na kombo na yo, ekepesa valeur. Ndaka mwasi batutelaka tolo te, ndaka mwasi eza lokola kinsekwa, okofanda kofanda mokolo kaka ekoswa yo twa mabe ebandi. Soki oza na ndako na yo to mwasi na ndako, nalobi boma ndako tofanda na biso, papa, komeka je wana te, osimba touche. Komeka je wana te, okosimba touche. Oyo te lokola tosali na biso bo tosangisa te, yaya, moto aza motu. Ndaka mwasi eza ya ndaka mobali te, yaya, moto akosa yo te. Bana mama oyo akoyininga ayininga, je m'en fous. Ndako ya mwasi eza ya mobali. Papa, sala effort ozala na ndako na yo. Kolinga mpe te chambre, parce que chambre ezalaka mpe vraiment, hein, ezalaka na poids vraiment te, parce que boza wese moko, toyebi moto akomemela biso maladi aza te. Ya mosu mpe kolo ndako wana akomemela biso bainfection, ekoma yo oyo te. Ya mosu ekozalaka motu totie na porte na nini chambre wana, ye moto ayeli biso bainfection, nzoka bango moko baya na bainfection mosusu. Mobali nde mpe kuna aza ne ndumba, mpe lokola yo oyaki kuna, yo moto omemeli bango infection. Pardon, zala mayele na biso bino, zala mayele. Lelo yo oza na ndako ya libala, ndenge nini yo mutu mosusu agerelaka yo ndako? Boya mobali na yo, tala mobali yaya, moto abimaka, moto na tanga na couple, moto abimaka na sango libanda, seke ye nde moto aka na projet mabe. Soki omoni ka mwasi alinga bando boya yo, ye akoya olukelo ba projet ebele, akoma olukelo likambo, akobanda na telefone. Parce que azolunga akango na telefone, akango na bilembo mpo alakisaka bato. Mobali mpe akoluka asala ndenge nini, akango na telefone, akango na bilembo mpo ye mpe alakisaka bato nyonso. To ekeka keba nyoka akoswa biso. Ndumba azwi permis, mama e papa lupanga abeli liboma, lala lulala bolelo sona ndonge. Odeti nzongo yanda nalobi eloko te, yoka moto koyeba. Nazoyebisa bino likambo eza nde ndenge wana. Mutu sani nga boya yo yaya, soki omoni kaka mwasi akomi kokengela nini na yo, telefone na yo ya oza so na mikolo mingi te, wendaki ya mbote, au revoir, lukaka place okende, parce que azoluka eloko moko mpo akango mitifu mpo akende. Mobali mpe soki akomi kolukaluka o te telefone ya mwasi akomi otalatala, eza eloko moko deja oyo nakomi omona peso claire te, kokende no nyonso yango wana azoluka place akozwa bino, azwa yo na mitifu mpo ye mpe akende. Mwasi oyo ake azalaka mama mama, surtout basi, keba na eloko ya telefone ya mibali. Bana mama okufa, okokuta mbanda moko aleki na kitoko kuna, osutuki oya oyine pamba. Mosomo nayebi boye kotala, omoni foto boye kotala telefone ya mobali mpa ngalula mipenda milanga azonganga, omoni ekobebisa motema. Kotouche telefone ya mobali te. Papa azala mayele, ndako oyo ozwi na ndako ya mwasi eza ndako na yo te, ndako ya mwasi eza ya yo te. Mutu aza mutu, surtout mabaya na biso apote ezaka keba nyoka akoswa yo. Ya nango mayele yaya, akoloba no mpe na nefe na boyi na ngai, oke na ye wapi, lala lulale balelo sona ndonge héritier wata soso lembe. Nabokoloba mingi, nakoloba nsima. Na biso bino ya solo ebandaka bongo. Ndaka mwa mama mwasi soki alobi akomiso ti na suka akomiso. Biso mibali twaka na mwa ma mwasi soki alobi akomiso, parce que mibali nyonso bakala bango mpe mobulu te, mais mibali o te, mibali te, basi mingi mpe bazalaka mobulu, surtout makambo mibali mingi bazosouffrir mikolo suka. Mibali mingi baza na kimia te, mibali mingi baza yaya nga na zoso, mibali mingi baza kosouffrir ndako. Oselere wendeki ya mbote, au revoir, lala lulala tole ndoke loso na ndonge. Pardon yaya, loso na ndonge eza nde makambo awa nati lokole l'ami d'enfance. Keba nyoka akoswa biso. Eloko nazobisa bino ya solo yana yaya, mabe ese ekotaki ote ngai boye te yaya na libala. Soki mosusu ye camarade yo nazoyebisa yo te, yo boni ndenge nini boya yaya, yebi soki amviaka mobali na yo, oyeba ndeni yo yebi ndenge ye azosala, soki amviaka mobali na oyeba ndenge. Zala mayele, mutu nyonso tuta pe bapesaka nini, kopesa chance te, ayebaka makambo ye ndenge nini. Ye aza libala, aa na libala nde na kimia, me ya yo azokontrole yango. Oza zoba zobete, soso ameli ngando, bakomelo na ngando. Libula ezanga suka, okokota keba nioka koswa yo. Ye moko kutu epa na ye libala eza bien, me ye azokontrole yo. Oza na mawa, yo mobali na yo bolalaka nde ndako moko, ndenge nini okoma soki osenga mi na Facebook? Me boza na esika moko, osenge Facebook nde keba nioka akoswa yo. Na sansi oyo nazobisa bino bana mama, naa na makambo koloba mingi te, oyo akoyoka yoki ne, parce que ndenge tozokende bo, papa zala mayele, mama zala mayele. Soki omoni moto akomi kokontrole telefone na yo, yebaka wendaki yango. Papa mama, biloko mosusu mpe kolinga nosimba to oya kokufa no avant pamba, parce que batelefone eza na babombi moko mosusu bakotikela yango, otiki no mokili. Okotala telefone boye, kokuta mbanda moko vraimen baopesa na biso mwa aleki yo mpe na kitoko, atonda ngalula mipe nde na mila, oye kokufa soko boyeki no kotala bitalatala bimona mima bisurveillance. Oyo nga nalingaka natikala na nga ngai moko yaya, kotikala ye moko eza nango likambo te. Mais zela ntango age moko epusa, omona sikoyo nécessaire kozala mobali na ndako. Oyo nayebisa bino ya solo, lala lulale ndumba azwi permis, tata lopanga abeli liboma, bokodoka butu malamu.